Hypocrite au carré sont là. Sikoyo mpo na nga, sikoyo tombi so oza hypocrite, kososana nga te ke olingaka nga te, osekisa motema, konyongaka na nga. Ntina no nini? Ntina no eza nini? Et puis nalobi, nalobaki yango, bamicro oyo omona tia mosika, bamicro oyo bapoison ya piège ezali awa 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 ezali. Mais nga sikoyo namona bakoko Jehova abatelaka nga. Et puis napesi, napesa message, bato basa badirect, motu to azalaka na azabundisa nga na ye, na ye mobimba. Mais yo olingi obunda na kati ya matanga ya moto, ozo basere na yo. Ebongo mawa wapi na mort esi na susi ya titi? Nde eza bo awa otumbolanga, toswani. Yo mo ose reproche koza na barancune ebele, yango ye pena. Moninga na mama na rancunière, boyebi yango te. Nga asala sambe, totuna mituna, botuna baquestion te, bomemanga te, tombolanga te, bokotombola te, aza baquestion pose nga. Nga nazali ok. Tongi toyeba sikoyo, lelo oyo toyoki sango ke Bellevie apesaki 400 dollars, Sila Bisalo apesaki 500 dollars, Ese Pesanga Peshanga apesaki 20 dollars. Alors